Toujours mokolo ya mitano na ngonga ya 15 heures nde tata En place, repos. Musique, garde à vous. Salut. Pungi anzi tusukwa tata mfuma longo mfuma digu. Batate bamama kiamboteketo hein? Aboyi tukolele tutezele fiuti na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo oyo balobi na biso yango nde tokosala tongo ya lelo toza na ntinsani batata na bamama mpona majote Oyo etikali mpo na misala, toyebi esika tozosala misala na biso, tobosana te tokende kosala. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. À droite, droite. Voilà, ba tata pe Biso nyonso totala liboso. Ah! Donc soki yo na ngai tozali kolala nanu pongi, me toyebaka ke Nzambe akweyaka te. Ye soki akangi decision, akangi decision. Ndenge ye moko amemisaki Nkolo Yesu ekulusu mpo na mutu mwindo, ye mpe alobi ata otie mutu makasi ndenge nini, akokomisa yo kaka ti akozongisa yo na esika na yo ya yambo. Ntango ekoki yango na tolona tobokola eye kaka mpo tomona yango me ezoleka me ekobima na ville sainte te pamba te ezali kokende kuna na mbanza nsanda biso na ndenge tokotambusa mokili na koliesa mokili tumbuni levuvo donc tata pasteur kumbanza nsanda nanga mukutulanda deja wena ekumakadi deja tracteur kene yetu mumunkapa okomo ya tata ya mwana tata molimo santu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Toyebi te soki batata bazali awa. Batata oye! Batata oye! Batata oye! Toyebi te soki bamama mpe bazali. Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Ba jeune nayebi te. Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ewului! Esengo bi esengo te! Kiesevoka kiesekwe! Tsaivoka ntsai kwe! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, ndenge de la ville alobi. Biloko eza misato, moko etikali na Lutendele, oyo na Nkamba mpo na Mbanza Nsanda, wana ekolanda nde Kinkewa. Mbanza Nsanda, Papa Kimbangu avandaki kuna 3 mois. Makambo ya bien ezali kuna. Il faut tosala mapamboli tozwa yango. Tozwa bien tozwa te. Na Lutendele toyebi oyo eleka nyonso kuna. Ezalaka mapamboli mpo na biso. Na Kinkewa, Mama Mbonga Therèse. Boyebi histoire hein? Nyonso wana tosali. Tobanda kosenga kaka mingi ebanda koya. Tokabola partout tozwela yango mapamboli pamba te papa atambolaki bisika nyonso wana. Papa Dina kobosana te na Mpemba pe mosala makasi ezali kuna, kuna pe bokozwa tracteur po makambo nyonso tozobongisa yango eza na plan pe kotonga bisika nyonso wana. Ba papa ba place batambolaki batiaki bilembo makambo ya bien ezali toyokani hein? Tokosala bien tokosala te tosala biso toyebi ntina likambo papa balobaki bien tokolesa mokili mobimba Misala ya kolona mpe kobokola tobosana yango te. Programme eza na biso ndenge ba papa batikelaki biso yango tozolanda. Mwa mpasi ezalaki ye moko papa amonaki ke eh, me makambo oyo ndenge nini? Me biso toyebi ke batata bamonaki mpasi mpo na makambo oyo nyonso. Biso fo tolanda matambe na bango. Tokolanda bino, tokolanda te. Ah. Yango nasengaki na koreki bamachete ba, ba ezala kongrato ezala biloko nyonso tosalaka misala ezala mpo tolamusa misala nyonso wana. Yango bomoni oyo eye boye Lobi lobi ekeyi kuna epai ezokende. Mosusu eza koya kolanda après Kinkewa. Mpo na Kinkewa, papa atiaki bangombe eutaka na Angola. Toyebi ntina likambo bato bazalaki kotala yango ba musiciens. Mpe mpo na labour makambo mosusu mpe eza kuna na Kinkewa. Tolona ba koko, canne à sucre kozanga te. Makambo ezali kuna. Mbanza nsanda kutu ya koloba te ebele. Yango wana lutende oh, soki oke kuna yo moko okofungola monoko. Tozozelaka ba bateau de pêche ekoya bi ekoya te. Soki olingi olobisa batata lobaka bateau de pêche omona balobi. Ekoyinda eh? Mm. Na le 16. Bon. Pona bongo vraiment bobeti maboko te namoni yango. Eya beya te. Ekoya ebele ekoleka. Mpo na bongo, mpo na lelo, tosuki wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bilaka toyokaki te batracteur ezoya, batracteur ezoya, batracteur ezoya. Lelo oyo yango oyo emonani na bana toyoki oyo ya biso awa na Nkamba, kasi mwa mosika na section na Mbanza Nsanda. Voilà, ekende kuna na Mbanza Nsanda oyo ekolanda.